Yvette Kalombo, mukoloko mekalisus na Karine Mokonzi. Mukolo mekalisus no la tatoro bigini. No l'accent zoto na nga degeza kana nduta te. Donc to comme son na bilama mo un peu sexy, to l'accent ba nzoto na ndengeza na banduta. Bonu zoba ko. Batali bino petro Karine Mokonzi akoma jouer na bino. Akoma poupée na bino ndo sakana sakana na hernios. Mobile no na tina tena luka Karine Mokonzi. Karine Mokonzi na benga kae. Parce que yo Yvette Kalombo yo lingo ya na yo kaka depuis tous ces temps là tu étais où pour nous comme ça vérité à Karine Mokonzi quel est le que non Karine Mokonzi bimana mobile nga pas mona ko za la kazei mobile la préféré ka ota Kalombo mobile la préféré ka ota talaka mobile moko azune écrire na million de personnes surtout bito landela peut-être ba azwa ta 5 mais o assumer charge ya responsabilité o misagano Karine Mokonzi tabetombo Karine Mokonzi ko beto mosinzo te ouais le côté Quoi bimana bimana nek chasta takena bimana Dubaï. Combien de fois foutre les billets aller comme retour avant c'est un hôtel nini. Aboni ko. Autant bolo ko mutu mo ba vient drame noir ba tio na mus o yeba su na kende na zonga be na kende be na zonga be. Pene loko na kolobe pa ya le ketchum panda. Na linga ko makasi Kevin. Mais temo so asimaki charge ya ko yamba Yvette Kalombo a démarré Karine Mokonzi na émission na obino tout au kotirano. Ah, na Kinshasa Karine s'impose, que poto s'impose, zanga actualité, pas là toujours en actualité. Et Yvette, au moniso ko vandi au moniko lio tondité. Ngandima kite, yo ke langa nandima kite. Na matama kitoko ba pesho matama ya mama Biabel, moyo sela ngote. Mama Biabel aza sophiste, webi. Ana matama mo boso ke na taibo tai kitaro ye mo ka mibenga. Mais bazu matama mo nda mona pembe ba pesho Yvette Kalombo. Mais oyebi ko sela ngote. Ngana oyebi sa ondeni ko ibosela ki matama na ki bo pembe na luwana. Teke aza camarade na ngai. Donc na yeko comprendre que nous moi si mamuke na comprendre que non ba bino po bo fula mo fofinga Karine Mokonzi. Bo beta maboko. Donc ba bino po bo zwa vie, fo bo tuna Karine Mokonzi. Karine Mokonzi ake poto 4 ans 5 ans ngo okenda. Ozaki na base ten. Yo à part makambo ya shani ya soki mai kalamba ina soki shani wa moi soki na soki nani ba bengaka. À part wana, neti nga franchement Dieu m'attend parler na li papa. Na lieli papa na okata boso mo se ndinga ba série wana okati live na kingweke imenga pa na osimeke na zonga na moma wana na kata live na sake yo fait mo loko te Congo Press Live Congo Press Live yo biga Congo Press Live kitoko trop kwa babi adouye. J'ai fait une rencontre, il y a Congo Press Live, na boss Kalo, bongo yo nazo monote. Tu t'es pas encore fait abonner, nano quotité. Yango nazo sengolo komoko. Ça c'est simple. Zoka ka musapina ko kaka twin. Twin s'abonner. Twin s'abonner. Twin s'abonner. Twin, vous êtes de partout dans le monde entier, ne manquez pas parce que là, vous aurez des exclusivités et des exclusivités. Déjà, vous en avez. Et qu'est-ce que vous attendez pour vous faire abonner? Fina kaka, twin, s'abonner, twin, s'abonner, twin, s'abonner. Et Yasuko Kena, ngungangele, vaya, ngungangele, s'abonner, ngungangele, vaya, ngungangele, s'abonner, et s'abonnez-vous. Salut trop cher fidèle internet. Quant à moi, c'est CK de la presse, autrement appelé Full Boss de la presse, Jésus de l'amour. Donc, donc c'est ngaye yo open sabino ke ngaye yo mtu alobaka trop. Mtu amona koloba ne yango ezaka vinanga. Pona tsa ngo première place na vinanga. Donc na pesi mbote mingi na yawe nzambe wa batelinga. Tina zo sous les temps yo loko vanda boy pona osala analyse pona décortiquer kombo ya mutu moko na kombo ya Yvette Kalombo. En tout cas, na pesi mbote mingi balobi na boss Carlos bisika boza bambote na mine belé ainsi que lisu ya Congo Romeo Kanorile car ndenge ezalaka c'est 4 yo na yeli nini pe na vandeli nini lelo na zolobela nani na tumboli nani to nani atumboli CK de la presse. En tout cas vraiment pour na émission na ngaka ndenge ezalaka na kozanga te ko pesa lo kambe tu ba o ba soutenir C4 ba o bazalaka nanga ba partager ba émission na ngavi ke boyebi ke nga na ndaka libanga te ke o libanga na baki mtu libanga pa pesa ngambo ngali ngaka ke noto mo sele analyse de émission nanga partager linga like commenter linga wana sala nga vraiment ki toko makai sala ke no ba vacuum na batizan na pesa bileng pe yango bosepela toujours na zala bon C4 nzambe yeyo na prêter serment depuis que nga na prêter serment pona makambo loba un compte tous na banga ka génération te vu que génération sur internet ba o tout ba yanango ba finga ba biso pe ba C4 to finga
bien sûr tous dans la famille tellement bobimisa identité que non ba biso tout aux alaka ba mal éduqué ben poli to tanga te ba ivoria biso tout aux asko na bino bongo kaka ndenge ezalaka zalaka na bosani pete balobi Dani Mayoko le grand jogo depuis span back sa be duli esthétique velanga mwango yango moi joking wana isenga que non et osala nga vraiment kitoro makasi petit no azaka toujours pour ça musala deuxième division na back sa be yonde makambo Abdul Mata depuis Turquie bambo tene bele min tout ça azo seka mino diamant Abdul Mata na Turquie, Landry Monde depuis Turquie, Bambote na bino bana Turquie bolinga vraiment ebele ka ndenge zalaka na bosa mpete Lubumbashi likasi, bato tout bolinga C4 depuis Lubumbashi, Bambote na peu partout dans le monde. Ba obotela la C4 ba obolinga la C4. Tozaka wana pona lukosa toujours musala, na bosa mpete lo kambe tout abana nseli bazaka connecté branché pe scotché kaka ndenge ezalaka na bosa mpete ambassadeur numéro 1. Ambassadeur numéro 1 Bambote na yo Yves Abdallah Bambote no ebele shigito bolobi social les padres Bambote na bino ebele ainsi que Jorba Bambote na bino vraiment ebele tozana ka pona lukosa toujours musala TGR na boso na bino vete ba start tout MK soldat depuis Sénégal Bambote no vraiment yango na Mami Luanga depuis Cape Town motema ya Francis Mapeme etino yo azo sa toujours musala kaka ndenge esengeli lolenge ezolongo bani ndenge tozo tambola ba activité kaka ndenge kenda bobi ke ngasi katu na loba avec action ngaso na tiebo eseke mutsa yo tumbola ngamba na kati émission donc lelo ombo moni ngati na vandi lisusu awa na moi makasi botaka na mitandi na moi ngapi na sekata na mitandi na ngana moi pona luko décortiquer comment mutu mobo omone ke ta salaka kombote azalaka te eloko te mais lingi ay ko s'imposer na komba Karine Mokonzi en tout cas na pesi mbote mingi na Karine Mokonzi madame YouTube bambote na bino babi yonde makambo ngana bagi oyo lobela sermani kel maniki de John oyo lobela Karine Mokonzi je suis là pona luko vana pona sala analyse na finga ye na libota na mobali ne soka zwaka te ngana rabongo tara muto ofinga mutu na oseka nazo ka ba kizenga na te baza ko sala émission na mutu oza kemta normal bo panzaka mino bozo rappel sens na bino ke bobato mais ngayo sekata na zaso na ofinga na sekaka pe bakisanga ba vacuum na batizan ainsi que nazo lobela nani awa omoni mwasi nyonso o achaka chioko omoni mwasi tu o achaka chioko koti rando na ngai na lobe na émission ute ko leka ke no baso bachaka chioko na bezo na za na bino po bola kisanga degré bandute sala ka bino ya chioko. Mais le on a zolobela awa c'est Yvette Kalombo et la star. En tout cas personne pour ça c'est comme malgré tout que c'est comme ngé maté pour na za maloba mabe onga na ngina yebisayo. Mais pourquoi peut-on bozalaka bozwaka le temps yo luko sale kiri. Bozi bo sale kiri na bino bolukaka bo bimisa en tête na mutu mo po bino mo tant que bozo finga bozo loba mabe pour luko bo bimisa mutu mususu. Karine Mokonzi obino mo finga Karine Mokonzi a comment instrumental na bino. Karine Mokonzi a cause instrumental na bino te pe Karine Mokonzi a ko lokate ke azala ka le devant na makamu na bino mais bino bozo charge yo tika Karine Mokonzi azwa le devant ami bimisa ke yende leadership na bino tu yaza leader na bino vu que so Karine Mokonzi a créé base Karine Mokonzi so ka sala analyse ba bino bozwi maloba na sima Karine Mokonzi Yvette Kalombo kotala yo ndongo zabo Yvette Kalombo o mwa siki toko na nzima kite na dega matama o ba pesa wana na kasi matama ne sagesse nzoka matama nezi ya kiboburi ya kibuzengi tina suka tina oloba bwena oloba na sa moi naza bena besoin kete na toka na besoin na toka po mona degré ya kandonga na nango na bangi moi te na ira na moi po wesa bino nga na chaka choko te na ko kipo ko cha choko te po so chaka choko na moi bwe katonduta Yvette Kalombo oza moi so na audacité oza na audacité vraiment Yvette Kalombo ozo opportunité to courage wana wapi. Donc elingi ko lobake na ikiri na bino tibo zalaka niveau kin ati Karine Mokonzi ke na niveau mikili wana bonyonga nga soki naza na charge moko boye na bike non camarade na nga moko boye abimana quelconque abimana soit disant moko boye na ko leka na télévision te pona na assumer ko loba ba vérité wana tout tant que aza camarade na ngai donc na yeko comprendre que nazongi moi sima muke na comprendre que non ba bino po bo fula mo fo finga Karine Mokonzi bo beta maboko. Donc babino po bozwa vie faut botuna Karine Mokonzi. Karine Mokonzi ake poto 4 ans 5 ans ngo ya okenda. Ozaki na base time. Yo à part makambo ya shani ya soki mai kalamba ina soki shani moi sini soki nani babengaka. À part wana neti nga franchement Dieu m'attend parler na lili papa. Na lili papa na okata bo so mo so ma série wana. Okati live na kingweke. Menga pa na osimeke na zonga na moma wana na kata live wana la sakay Yvette mo o lokoti.
oza eloko te ya eloko te oza eloko te ifala kosokola na munoko no bien avant ya oleka na mission ya leketu pour luka kofinga donc na comprendre que babino toi pour bobima lelo il faut que Karine Mokonzi asalela bino analyse te na comprendre ngo na comprendre ngo venez bi souci na bino mais Karine Mokonzi otika le répondre bino te ngana lo babwe na chinois te je ne suis pas chinois nazalaka pe chinois te atako tuye mo Karine abike no koma chinois na olinga te mais je parle de Karine Mokonzi avec Manick de John batona mi balinga tangi so fingi bango na oleka na finga ona famille na libota nao na ndingo zanga na ndingo babuakela yo yo saka na bakake ndingi kake yake omoni pembe yo ivete waza na ngwana mekozwa ka kake mekozwa ka sonda ya baluba omona na matama no faso comme lokwa pamplemousse ngana ebake bato bazaka mayele na vie tango zo vendre zo misaba mo français zo loba pe bien tu au vendre à l'aise bazo tuno pe émission pas les bazo tuno ba question pe pas les que tu peux donc ozo zono pe ba réponse yo luko zongisa yo ka soniko natala ki obwe na ka ese roloba melo malonga nzoko ndo za no kizengi oza zoba moi ça collaborer okola na sima Karine Mokonzi pozwa vie Karine Mokonzi faut s'imposer il faut ça la Karine Mokonzi faut luko zongisela yo babino bokomaka po vandika analyse musubo ko sala te komba Karine Mokonzi kebino mtu bobeng boyi sakeke no abimana edingwe azo matrice atumba mabala yakate azo ka mobala malonga te bo lokuta est-ce que ngandi na vandi boyana soma libala nana somo nango somo nangeza kenye na vandi awa nazo bimisa maloba kitoko ezake te ko sala mutu pasi lukanga siko na bitumba to bunda ponga so na moni ko komona ba gilet na okima nana mbangu ngana mwana bandundu komona kimukusi na nga ote na zana mbangu moko leka na tigre na lobaka ba vérité o esala ke sala batu bien na o ko sala mutu mutema passe nga so finga na nzela je m'en fous combien de personnes mama na ngata botanga na wenzi awa ba oganga ai ko to ba oganga fumbu ko to ba oganga nini na bimi na wenzi ta na bima na makeila batu ebele so yo sanga te oza charge o finga Karine Mokonzi moi je suis là aku fongoli pe misu na yo ya kibo moi si pour le finga Karine Mokonzi bomitala ko mama ba pesi yo mabele mi bale nga so na zaki na mabele mi bale na ngana za kasi ma Karine Mokonzi. Et pas dans la somme de latin. Auto comme on sur internet, auto comme on on s'enrichir na vie, c'est tout. Libale est après. Ma balle a comme proposer à proposer. Moi, ce que je peux bon, moi que mon balle a défaite, je suis bon, on a bimisa balio. Même bon, où tu pas yo moi si. Tout le bel akama comme ma balle. Nga mama botanga isanga, moi nanga C4. Mon négo que na maram na yo, yebara na mutu no libale za ki camaraderie. Et ça on est tout en école des école de humanité. To que to sale dissertation. To za na bolingo moko ya bien, bolingo good. Mais tango to so za diplôme d'état, to kuta na institut, to kuta na te, bolingo silaka. Le wanga na tsara no ya ngote liboso, le liboso na tsara no na vinanga. To no lika na nzila mutabwa ki misubu afinginga. Na lela kanalizo wana makasi bisika na mwana na komi fali. Bisika na mwana pa nga aigle ngai inde aigle. Parce que yo Yvette Kalombo yo lingo ya na yo kaka depuis tout ce temps là tu étais où pour nous commissaire vérité à Karine Mokonzi quel est le que no Karine Mokonzi bimana mbali nga pa mona ko zala ka zei mobile na préféré ka ota Kalombo mobile na préféré ka ote talaga mobile moko azune écrire na mino deux personnes surtout bito landela peut-être ba azwa ta 5 mais o assumer charge ya responsabilité o misagano Karine Mokonzi tabeto Karine Mokonzi ko beto mosinzo te ouais le côté. Ah, na Kinshasa Karine s'imposa, que pota s'imposa, zanga actualité, pas zala toujours en actualité. Hein Yvette. Au moni soko vandi au moni ko lio tondite. Ngana ndima kite, yo ke langa na ndima kite. Na matama kitoko ba pesio matama ya mama Mbiyabel, moyibo sela ngote. Mama Mbiyabel aza sophiste, webi. Ana matama mo boso ke na taibo tai kitaro ye moka mibengaka. Mais ba jima tama mwanda muna pembe ba pesio Yvette Kalombo mais oyebi ko sela ngote ngana oyebi sa ndeni ko ibo sela ki matama na ki bo pembe na yo wana boni eza nini dans le loko mi nonga ke no polu ko bima na vie folu ko finga Karine Mokonzi do bino mo bozi charge bien oyeba ke te en tout cas Karine Mokonzi na monda YouTube Karine Mokonzi ni makambo donc boyebi bongo avant ya ko loba kombo ya Karine Mokonzi sur internet il faut lu ko senga permission pa na nga na lobby yango pe na ko bandaka toujours ko loba yango na landa mutu po na profiter ke ba poster nga na page na kene be vena zoro mabela combien de bino ba fio la pour poster bino ba page combien de bino ba fie belé internet pour ba yeba o ba tio na page moko quelconque il faut zoro mabela luka bimana yo aloba yango
nga nazaka ni mamfu na page ni na nini mais sans na za actualité nanga na tala mananga pona mon internet pe mutakabeli nga pe mbongo moya grave ça na on na toujours piéton na parola mafuta mo boye était comme moins cher mais nazana maloba nga maloba na botama na yango ya robotama kotala mwasi kitoko lokwa yo Yvette Kalombo soko lati pantalon o vandeli oza soko mikolo oza so vandeli ba analyse mikolo oza soko vandeli na ba page wando sala ba direct bon mono lokwa mwasi nzoko kotala kati na yo bo topsy mobali yo ndimi mobali oya bala yo akibima na camarade na yo soko ando pakola kib magine nzoto no asi yango ba yo ka ozei mwasi kitoko nezaka ateke mwana mutu nelongi bwazu ba bilwa mato ya mamiki ye wana pemba choko akata na kanduta mwasi kitoko ezalaka na mbeto ayoka kwa kitoko te oka Karine Mokonzi kitoko ka mwaso balobaka bimana edingwe ka ba mwaso abebisa na ba musicien mwaso abebisa ba nani ye wana azalaka gu eloko na oyebisa bino moti boyaka na internet bo finga ba lesbienne bo finga ba jare belé ya kibopede batu ba yebiti na ba caoutchouc balandaka na kati vous comprendre ezate ke na encourager bino te na lo baka ainsi que ba vérité Yvette Kalombo il faut zonga ba sokolo atambala 4 fois pe bando beteli solo ke non obala mobali wana ndake ndo bana Karine Mokonzi na Dubai c'est que yo mizongi salolem ngamber ba yebisa ngaba baka mutu polo ba bien balala langue na yo 6 fois ba français ko ba bi ke po bio sauter bien il faut ko kondeni ya ko reculer yo reculer te o lobino ba vérité mo boye salama nango mais oyeba ki charge yo kango opportunité wana te mobali ya balio après avoir tanga balio après akei ko bimana camarade talaka camarade na yo c'est quoi moi cité Karine Mokonzi ko zanga pe bato alobela raté neti ngala ndaki na profiter atinelanga ni 50 francs na lia ni eloko na ye ba korompa pete ka ba pesa ngambongo na kolobela mutu boye na lobela ka epona biki ngai ko tala ngabo ese Karine Mokonzi nga za mtabe intérêt ngwani nga na tuliko la landela Yvette Kalombo yeba ndenge ni yako sokola ba biato ekatana na samakolo mwana mwasi petango zolo tala eloko ezaka défaut hein ozolo bake mobali na ngai ya balanga soki tembe na benga batu na zapi na ba témoin ba témoin clair ezaka te ba ko loba yango ke Karine Mokonzi bimana mobali na ngai tonga bimana mobali na ngai na lobaka nini wazoba mwasi wa kizengo ya folle mutunu esala te Yvette Kalombo oza mwasi a soni yo pena yo photo peso kombo muninga à partir à lelo bato tout botalanga bobenga Yvette Kalombo 5 chantiers omoni banda ko ezaka chantier yonde mtakala populaire mtakala zigida nga mobali neti nga pe boye naza mobali soit naza mwasi mobali moko bo alingi ngai après avoir ko linga nga lingi nga atiki nga kezo camarade nga seka kuti nga goûter eloko moko na yesa bino ke nga na mobali omoni seka mobali ako ka gu abosa note autika la obosa na ote yo pesa ke na position ni oyo Yvette Kalombo pesa ki mobali na yo o abimena Karine Mokonzi o mobali no a préféré ki yo ta préféré Karine Mokonzi o lo bon pe bien que non na ba bima na Dubai yo saka na pona o mata avion a moi si a matisi yo mobali avion to ke no ko bima na Dubai combien de fois faut tu wa taxe combien de fois muzo zobo ma ele te bo eskize nga penda Yvette Kalombo o amukolo ko talo bonya tala ke na pembeni na mona pe ke te osala mo ba rui aw donc yo peso fo de tete kala mena ndimaki te na linga pete ke ko maboye mais tu ko mi boye po yondo lukiango obimisi vérité o yo moko ko kwa sime ko ya okanga vérité wana te mobali ana songa na monye le sous le lobo na pese ki ro tunga te kaka baso tunga te kana pesa ba mpona yo Yvette Kalombo Monsieur autant le so aussi le pekabotier bobimi na 3 mabele. Même non préférons ndenge nini. Ah boniko après tout komi wapi. Yo quand c'est lenga moi zaka pacha mesh na moto. Acha ba boucle d'oreille. Eh. Wali boma. Yeba ndeni yo sokola nzoto no bien. Nga na yeba ndeni yo retourna Karine Mokonzi esenga ke non aboya ki mobali wa bala ko wana boya ko fiko sokola nzoto no premièrement sokola nzoto bien te. Wa mwasa tia beauté wa pemba choko kata nzoto na yo ebota ba oui c'est moi na lobby yango po ba yebisa ki ngai pa ya moto yo vanda ki na ye ozwa ki charge ya ko démarrer émission en leketu
Vous comprenez? Olobe ba vérité ngape na zanaka pour la vérité. Na vanda na yo Yvette bato botala na vanda na Yvette Kalombo to fanda na été na monie ka so 3 jours sur internet. Mais vu que la vérité mon be Karim Mokonzi a salaye ngape na ko lobaka o Karim Mokonzi mobali na lobela ye pona ye. Asokola nzoto bien te bomone ka pembe bonga pasaka sete. Eza soni hein? Nga mobali kutu na zo ka charge yo sokola 3 fois. Moi na pale ba ben ngali batamai. Mais yo moi sokata na banzuta gwese sila yo gu. Gouveda na bisika bateka be pisi bateka angote. E palola batu mutema ndango yo ndo sela nzoto na yo nengwe panza obongo. Yvette Kalombo botama nga okende bo nga. Eh nga balia ngo na sonité. Et là maman ba fetité mais balia kango na sonité. Liboma. Nazaki na besoin ko mayo loba mingi te fike na ngena classé ka via Yvette Kalombo. Tellement na fanda na été na yoki message pas ya mutu ya fanda na ye. À propos ba vérité yo te comme sur Karine Mokonzi. Donc na comprendre que no po bino bobima, po bozala batu na vie, il faut boluka bo chrétien Karine Mokonzi. Mais bo sokola amino ko na dentifrice. Ola mungi ko na tongo ka boke na bo brosser minute. O sokoli misute. Kamba mo bandolo ba vérité Karine Mokonzi bo na sonité Kasa manka ba musicien, arranger na ba musicien ngoti. Ka ba mission bato balinga ye po ça la ba promotion maramba bien. Ka bino mo bo mi bunga nzela. Boniko eza nini pe to kende wapi? Yvette Kalombo eloka nga ngene biso ya ngwana mama. Soko moni nga na nzela ko landa nonga na machete te, vike nga na nga kuluna te. Ko landa nonga na gilette te. Oyo lobaki yango ka to sali droit de réponse yo zongisa. Peut-être soko andoze la Karine Mokonda zongisi longa C4 lidobi na zongisi. Soko la nzoto bien premièrement. Deuxièmement, ko tira ba beauté belete. Po sokoli o kataniawa. Mais ozo régner kaka. Ya misato. Mobali o ya bala yo. Azalaki mobali o zaki te a préférer ko te po yo ka o goûter go moi si azaka nango. Sentiment wana ezanga kana yo. Vini ni po mirami o tira mingi biliana yo na gouveda. O to sela soute o za soki 4 yango to bossa na gouveda. Quatrième, Yvette Kalombo. Malobo yo lobaki ka yango ezongiseli yo. Cinquième, mobali wana bimisa ba vérité moso na ndo kratche awa. Eza problème. Eza pena soni. Yvette yoka soni. Ngana conseiller mbala mibale ko sala so eloko te. Donc e comme kokanisa na bikokota kuanga. Moi si penda bo tali ebo se na yo nzoto no ya bo moi so ebo zo charge na ngote e comme le comme tumo ba longa na bikokota. Oyi kota kuanga. Eza soko chepe ambeli bo obenda nyonso. Obenda pena moi ko ndenge tika na 4 mois et sika ese rouillé déjà. Ndenge yo tikala. Sans ça qui bo moi c'est bana te moi so tomboli peka boy. Aboti mabele misato. Donc soka beti boy. Donc on comprend que edingwe obino boloba ke dingwe bimana Karine Mokonda comprendre ma 4 mabele wana yonde bundane dingwe. Yvette Kalombo. Obundane dingwe yo so tieboy moko mibale. O tieboy moko mibale wana 4 mamelles. Wana 4 seins. Donc alors Karine Mokonda mazara na dessin botika Karine Mokonda à vivre. Botika e apeba sepe na poto ne oya kenda. Alia na foyer te à 8 ans ya oluko kene mikili. Botika pema. A tete au côté, pembe banda ya kala. Vous comprendre? A banda ya kala kota le pe boye ba telemisi bino mbale boye Yvette Kalombo ba préféré oté. Vu que tellement bo bimisa ki leader na bino, aza toujours ka leader na bino, na comprendre que non, ko bino bo lunga bo bima na vie. Bolo ba bien, ba bino ka, il faut finga Karine Mokonzi mbote maboko. Na bete pa Karine Mokonzi maboko. Maboko vraiment maboko. Bisika bozwa bino tu na parler bo ta l'émission oyo. Na lobeli Yvette Kalombo. Yvette Kalombo obonga te. Okuta ninga na nzela so za poso ko edenga so za poso edenga te je m'en fous. Vous comprenez? Je m'en fous. Nataki na poso yebisa yo Yvette Kalombo. Tema yo comprendre sans sa vie te ba biso ne to botola yo toujours mabala. Karine Mokonda bima ka na ye po apesa sans sa ki bo mwasi ne lengi na ya zalaka nango. O toujours taka kombo Karine Mokonzi la baronne madame YouTube. Yo benga ko nani? Kombo nini oyo ye nango sur internet. Komboni oyo lingo so yesa biso ke no yo oyango kangelela. Yvette Kalombo nzamba tanga likolo. Je jure devant mon Dieu. Na prêter lango serment na se ya moi ya 14h. Na niva Kinshasa na matonge. Yvette Kalombo
mukolo ko mekalisus na Karine Mokonzi mukolo mekalisus no lata toro bigini no l'accent zoto na nga degeza kana nduta te donc to comme son na bilama mo isa un peu sexy to l'accent ba nzoto na ndenge za na banduta bonu zoba ko batali bino pe trop Karine Mokonzi akoma jouer na bino akoma poupée na bino ndo sakana sakana na hernios mobile no na tina tena luka Karine Mokonzi na benga kae quoi bimana bimana nek chasa ta ngena bimana Dubai combien de fois foutre les billets aller comme retour avant c'est un hôtel nini aboni ko autant bolo ko mutu mo ba jouer drame noir ba tio na mus oye besu na kende we na zonga be na kende be na zonga be pene loko na rolobe pa ya les ketchum panda na linga ko makasi Kevin mais temo so asimaki charge ya ko yamba Yvette Kalombo a démarré Karine Mokonzi na émission na obino tout au kotirando vu que bito suto appelle batama kambwana biso tout au koti na biso ango Joano Mbongo s'enrichir dans la vie mais internet tant au tikite biso peut au tikate Jésus va presque à la fin de cette analyse de cette émission pour na Yvette Kalombo moi c'est Choko moi c'est Nduta moi c'est Gouveda moi c'est Silagu moi c'est Mpoka na eka pour expliquer au muke moi na bandundu yo full boss de la presse seigneur de l'amour na lobela trop bolingo pour misu na kota nga boye dans bolingo donc so mobali no pa ba na nzelo alekio na matonge aso na digation du stade amoni misu na nga ba manga su Dubai ke salanga te deke boko moteka mobali no faible mo na misu ta misu na nga les gars cameraman mais qu'un peu resumer nga misu na ra misu mo ya bien Yvette Kalombo ta misu na nga ba misu ba Karine Mokonzi le bon na nga ninge boaka mi boso na mina sima mobali no yitoro yo manga Turquie ye pena tour manga Turquie na ndenga bieta miswango na botama na bolingo pena okola na bolingo na okufa likola bolingo papa mba kufa likola podium ngana okufa na bolingo na ngana mbetu na okufa na bolingo na ngana mbetu pona ekoka kotika sentiment wana te sentiment na kotika ngote mbetu Yvette Kalombo zonga na ba sokolo sou bien je suis presque à la fin de cette émission na pesi mbote na bato tout balandinga olandanga olinganga te ba ke sekat na linga mutu nyonso tout mais soko sur internet ofinga satan de kenga pe na solo doit des réponses ba tout en célébotala nga Yves Abdallah Shigito social le padre ambassadeur de la paix monsieur propre oncle na biso ya kimia ndenge za la job banzutu na bossa mpete ba lobi petit na biso mo ya bogar chic na mesono bengo chic ndenge ezalaka ba tout obolinganga na obolinganga tina linga bino mais loko moko na semino bo compter toujours ko s'abonner na Congo Presse Live Télévision ainsi que lui sur Congo. Na bossa NPT le boss Carlos Bisika Boza Bambo Tebele ainsi que Romeo Kanorile balobi mobali apesa sa tendance na sentiment azala ka toujours moko c'est quatre le lobby nga so na lobby munta longola zana été ba copia kaka munta longola zana été Abdul Mata depuis Turquie Dani Mayoko na bossa NPT ba tout balinganga na ozonga na ngomi mpoka yango nde makambo benganga to solo pona makambo Yvette Kalombo mais Yvette Kalombo moni oyo ezaka mbali boso mbami mbali na charge na osala émission libosa parto yo futela total siko bisiko yo zana kin awa bisika Karine Mokonzi zalaka na mais faire voir ba client na biso tout ba boni na biso no so Yvette avanda a Karine avanda a to kutani ngana bino à la prochaine émission bye bye. Congo Presse Live yo biga Congo Presse Live kitoko trop kwa babia douye. J'ai fait une rencontre. Il y a Congo Presse Live. Na boss Kalo bongo yo nazo monote. Tu t'es pas encore fait abonner. Nano kotite. Yango nazo sengolo ko moko. Ça c'est simple. Zoka ka musapina ko kaka twin. S'abonner. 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 Vous êtes de partout dans le monde entier, ne manquez pas parce que là, vous aurez des exclusivités et des exclusivités. Déjà, vous en avez. Et qu'est-ce que vous attendez pour vous faire abonner? Fina kaka, s'abonner, s'abonner. Et yasuko kena, ngungangele, vaya, ngungangele, s'abonner, ngungangele, vaya, ngungangele, s'abonner. Et s'abonnez-vous.